bonsoir. Ça dépend de Ernini Bozo Zwangai. Mingi Congo na Rodinga Fula, ndeko na bino. Kaka ndenge tolobaki tobanda kozonga pona makambo ya mboka bandeko na ngaba congolais. Congolais, toza toucher na mboka, toza na mobilisation générale. Temo kolo to kobenga na ba Rwandais na mboka wana et puis Chilombo na mboka wana ne peut-être to changer avec ça koloba. Mais pona Congo on va toujours koloba kaka po to éveiller congolais ba droit na ye congolais besikani ya telemi congolais ba nini ay ba mboka wana ye mboka wana ya ba politicien te ya monique photo zonga ka po to éveiller peuple congolais bande ko nanga ba congolais lelo penza na ekimbangu to sola pona kama mboka na mboka makamuna ne komika bien te bande ko bazokufa na este congolais liaka te na biso ke crise bagisami ko to koleka ko to ndenge za la kata liboso. Mamnazo ba oyo ba fanatique bo finga na misana ko finga mais réalité sur le terrain bino moko boye biango ponga azaka na mboka na tene bino moko bo mine réalité sur le terrain ndenge zali na ye penza mbangu na landaki marche ya batu oyo ya IDPS basala ki marche pona ko soutenir mutu na bango Chilombo batu ya IDPS na yebite bande kona ngai moko nini bokolongola ki fanatisme so to beza ba Kasai izobima on dirait que toza ko kabula. Mais la majorité ya bato baza support Chilombo ezali bato ya tribune na ye wana tout le monde le sait. Sikoyo eloko sala passe za nini bato ya IDPS botika ko s'adresser na bato na ndenge ya mabe soki mutu alobi mabe pona Chilombo to alobi makambo Chilombo to sala ipa na bino zaka ndenge bitumbe bimakaka batambusa kamboka modèle wana même dictature ya Mobutu kutu bino bozana dictature koleka même ya Mobutu nandaki bato ya Senko basalaki ba marche na bango balobi ke Chilombo ayebisi bango ko kabona kana mbete ndenge Chilombo promettre bango bukomi ko s'adresser na bato ya Senko ko finga bango mais les gens de IDPS mboko ana bukomi c'est comme ya bino papa toko benga na bino na mboka wana Chilombo so lien na famille na ye mais il faut zaka bato na mutu te Chilombo mange famille na ye so lien bino ko bénéficier nini na yebite soki iloko ni ko bénéficier na mboka wana cause la fanatique ya mutu lokola fanatique aveugle bande konanga ya IDPS penza bande konanga ya IDPS ba congolais surtout basaka fanatique ya mutu na niveau wana te bino bazaka ba fanatique ya batu nazo pesa un exemple moko mutu oyo Bemba ba to ko bengisa ye na ba blog na ba consultation na bangwana tangu Bemba tukutana na Chilombo Bemba bapesa ke ina fera derrière $50,000 siko bino bato ko landa ka Bemba bozui combien pour vous comprendre que fanatique na bino les on dirait na hivi to sukuna benga monini Mutuana ba bengie na présidence mais pas ya munamno Chilombo apesi enveloppe il y a derrière $50,000 congolais bozui nini boy bisangai andi kunanga ba congolais bolongo na ki fanatisme mabe mutu komona ngote na ki fanatisme mabe ya mutu okomona yango te d'ailleurs ce que bolandi Musengwa makamba lobi alobi yango clair tant que so na Chilombo makambo Chilombo lobi na ye ikoti awa ebimiawa bande bona nga kino obita muto so laka biso ba kino soki masa to betoli so lobi na ya makambo beteli ngai ikoti awa ebimiawa elakisi nini na ko ba signification to bino moko boyebi tant mo se ne mo so na makambo so na Chilombo makambo lobi na ngai ikoti awa ebimiawa na pesa ke bino na émission so eleka ki Chilombo so ka lobi vérité ezaka bonjour oyo te makana sima ya bonjour ezaka ka lokuta po Chilombo lokuta sana makila même yemo ko Chilombo bien Chilombo zo vivre bien zo vivre lokola roi bino squad bona sima Chilombo bozo bénéficier nini bandi konanga ba congolais taramboka ndenge komi natuko so ndenge mo kana konga zo bisanga bi soki batita nzela makolo ko ya fuiti na makolo parce que crise eza ko sakana te siko bino ba fanatique ya batu tant to so na batu na Congo basa so réalité mususu mais les gens boza toujours na sima ya batu ba sima ya politiciens ezali pas bandi konanga ba congolais bufungwama bosanduka bandi konanga ba congolais mboka eza ba politicien te na loba ngona mingi Congo mboka wana eza biso nyoso tutala papa constitution ya Congo lobi boka bola héritage ya Congo équitablement na tous les congolais ozwaka yango te Chilombo s'enrichit ba politicien basukoma na bambongo bana bo ba vivre ka bien bazana ba poto bazotanga bongo bino gratuité pour le bac enseignement au moins ba professeur bazé payé na kini penza ba professeur bazé payé ba école catholique ya ngoni kangi bana bazotanga te siko soki tokena ba province ezali mawa
mawa tala consultation ya Chilombo théâtre consultation na mona bengisi ba cheke na moni mutu na nyoba théâtre oyo sai papa ezali théâtre siko tanga c'est une consultation na kini ça va Congo ezaka kini te akele bena province mususu kusala pe consultation na batakuna ese batuna ko bazaka na kini théâtre pour comprendre comment tout le bas après tant nous allons go beta et beti tu le mazo lié la famille na ye papa bolinga te pona mboka wana boko telema un jour congolais bolinga te boko telema ka un jour pona mboka wana mboka les ba politiciens te besoin de conscience Congo c'est biso tout Congo peut la libérer faut congolais comprendre les valeurs en mboka na comprendre les valeurs en mabele na yo na bango na mingi Congo bon comment va fanatique à bateau va fanatique à pasteur dem ko na zomona film ko so le ka pasteur na ça théâtre bien pasteur na ça so loba et ça ganga bien les fanatiques toujours pasteur à loba et ça la yo bien mobile no mo ka ndako tamsu ku so ka zo le ça la ka bien mais pasteur ka zo loba et ça ganga bien mama ko mona na mutu no nzamba chabino nini achabino bina nini ko kumisa ka bato pa pamba yango moni ba ba sakana kana bino pona complexe oui to ko na complexe surtout mais et les gâtés comment c'est une complexe infériorité celui qui parle français au lenga et as intellectuel alors bac français bien papa est-ce que français est synonyme d'intellectuel parce que moi na oya bote na ndako bac français asana 3 ans sur bac français bien obenga moi na intellectuel comment ni obenga moi na asana 3 ans alors bac français très bien pas qu'on ne passe pas bac français obenga moi na intellectuel pour nous sommes dans bac français pour lenga et alors bac français bien et ba ko sakana no likola langue papa Congo wana to longola ka langue wana français na bino wana pour climat sakabatu la kenaka na Congo ka wana au côté de l'église au côté le monde ata étranger moko azate passer avant terre il faut le parler français on dirait besoin d'étranger na ba ka lingala te complexé est-ce que une église na pour nous na ba congolais poté on a besoin de français pour batona tout wana ba ka lingala peut-être sur na ba tout soina ba beaucoup de français te habisu na lingala tu as besoin de français il faut que le interprète aya yo le ba na français azum sa na lingala. Dis, c'est quoi ça? Est-ce que passer à l'autre en français na bol balinga la té? Mais ça va complexe pamba. Ngana makamna na sauter à mon azaka likola ngomba na otaka bino na sebui. Bo zonga na pour papa manate. Soko ba pasteur banzimi. Ozolo na nzambe. Est-ce nzamba za pasteur? Ba pasteur na bino wana ba za nzambe. Ndenge ba tchab bino maté ya ko bangisa, ne touchez pas à mes ouin. C'est quoi ça? Bible ngomba zotu na est-ce que ancien mo kaza na église ote pour juger mambeso mon église? Ne touchez pas à mes ouin. Na ngabu changa na bloko na papa manate. Ngana ko juger bango na besoin ba osala ba ko bakana basi ya batu ba kaboli ba famille les pasteurs congolais les aventuriers les hypocrites les pasteurs congolais besoin ba tout bozali batu mabe dans le bien tant Bible les va bien résister au diable mais fouiller l'impudicité bon tu les beaux histoire à Joseph très bien devant moi c'est à Potiphar Joseph akimaka pour nous toi moi sur bio résister à ngo okokweya oh c'est mon tour la moi c'était oh non la passer à mon boy na ebité ba moi na ba tout comme mokile comme na suka ngai bon na ça exemple yoza mama OK église pasteur akata yo bon excusez moi pour na terme pa poil na yo ya se tomboli jip oyena mwana osiko ya moi c'est telemi amona pasteur aso kata mama ba poil mais ai na ebité ba tout bena ba tout ba so ba tout comme na niveau nini hein. Bon, na mona ke sur vidéo musu teti ngabo na église na mwana ngai ya mobali oyo pasteur atomboli ngai abambinga na se et siliti atelemi singa soka aboka na ba kiti siko tawa nozo na nzanza na mwana nga atuna nga pasteur azako beta yo osala ki nini pona me pona mwana nga nini poza ba tumoko do mitondire ezo sa subiente na ba église na nobo okendaka wana ikola ki fanatisme okomona mabamu tuté nga ba bloko na zaka na ngote nga pasteur soko kusali mabena kolobela OK pasteur eloko oyo nga alinya ngote sinaka na pasteur moko aso benga na église na ye oh yo ozo no église te dans zokom ko lobela na c'est clair pasteur nga soki na beli ni na église na yo soki na beli okina hôpital c'est soki na beli funa na église na yo yo moko tango bela okina ka wapi yo tango bela okina hôpital ozo zelanga so na beli ozo nga ite na sana nguya koleka yo okobengisa nga na église na intimidation maloba ne botimida ba nzimi na bino wetimida ba mboso bat na ba intimidation maloba nga ite nga na bi ko prier pour na nga na libota na ngai na souta la bloc na bino wana kuna ngaite les aventuriers les hypocrites les pasteurs congolais beaucoup bimaka na basi ya batu tanga na réseaux sociaux ils allaient passer bande ko na ba congolais tout les mapona mboka Congo ekotika la ka faible ndenge za faible wana te na yebi ke tu akasuna ramete mboka ese kufa
so ko tanga so ba possible ko bina ko balona baloketu ba civil eza pena passer armée kufa bandi ko nga ba congolais ba fanatique surtout tala makambo ya mama oyo chala mwana ayembi nzembu na ye eza tout kuteka na support mama wana chala mwana baza bato oyo ba collabo bato balingaka ba congolais te mais nazoloba seno ba effet o esalemi ayembi nzembu na ye ko bana na nzembu na bandane bandeliti na suka kombo chilo beza na mboka eza nzembu wana te ngana la nzembu wana bandaye bandeliti suka ate kombo chilombo te so ba yembi ingratitude ne chilombo kombo chilombo longwe chilombo kombo ingratitude so ba bi mazeto mataki ne to kita chilombo mataki na nzete kicho vanda ki epesio vertige la chilombo chilombo vanda kit ba fanatique ya ba leader na bango ba civil moko boy bo chamboka moko ezoko makaka faible ikona ko kumisa ka bato bakangaki mama mwa mosana chala mwana bon bakanga yeso ba osani toza kuna te mais bino bolo baka état de droit soki penza état de droit ezali bakangi mama wana pona nini pona nzembo wa yembi ataki ko chilombo te eza pasi tant tu ba bandi so ba luba koza batute na moni ndeko moko muluba bengi chala mwana bazo fingi pe na chiluba makambo bazo fingi na zoka ngote mais afingi pe na chala mwana ba bêtise bandi so ba luba tant na loba na vidéo le kake boteta ka basi malamu te misubo silikaki misubo silikaki bokwando finga ka basi ka bwa kachika mpikila landa makamunde ko na fingi chala mwana ndio comprendre moi c'est mta valeur moi si mta bota ka biso moi c'est mta faut respecter bo respecter ka basi te c'est pas vraiment bien bandi ko nga ba congolais ils ont mamboka tout ma pona mamboka na ko pesa mbote na wayambo merci pena mon premier na nzembo sali nzembo kitoko pona ba congolais oh ba nzembo to na mona besoin pona taoyo ya révolution to na besoin ba nzembo ko baola ka loketu pa mbate ezo bebisa ka mboka concert molonga ba nzembo za la raté pesa sima soki beta biloko so ni ba nzembo na zanga tina wana to na besoin na mote o ka foteli ba bandi ko nga ba congolais kaka ndenge tulobaka congolais pas conscience pena pona mamboka ezaki ya bino molobeli kotinga fula tuyaki poto meka ko éveiller congolais to telema pona mboka congolais soit conscience pona mboka soit kanda pona mboka na yo tukozonga les sous na vidéo elandi et puis je vous remercie.